Bonjour la famille, Gilma Mutunabino, ayeli susu na ba analyse ya trop ya grave. Ba révélation oyo boyebiti na kobimisa na émission oyo. Toyoki ba affaire à 10 000 euros. Didi Stone na fali pupa, nini nde eza koleka entre batumi balewana. Batu baza koloba 10 000 euros wana eza po Didi Stone aza likangu ya Fally Ipupa. Batu misusu baza koloba il pare 10 000 euros oyo Fally atindeli Didi Stone eza po na ko kangela e place na defile de mode oyo elekaka na hiver po na ba Christian Dior so makambo ebele bele wana. Batu ebele babisu baza koloba Didi Stone atlakisa ki video moko bazo kumba Mercedes alobi ifo asomba mususu. Donc Fally abagiseli 10 000 dollars po asomba Mercedes ya sika. Mutuka ya sika, pardon. Alors batu baza koloba loba mingi, nga nangina pese la pwe na ngayi. Nangina pese ba deshirir kacha makambu oyo. Bochila ngana ba like. Ba comment ba commentaire soki bo sepe bo bozana eloko akobakisa bo tie ba commentaire mais soki ba like bo sepe na émission ba like ezala pe soki boza ba tchasika bo tie ba abonnement eko sala bien awa nanu tozana kofiolo midi auti ko kita na Dubai après Nairobi Kenya directement yena mwasi na esindi le cœur ba ke na Dubai pona ko prester toujours nenge ko fiolo midi aza infatigable l'homme du passé l'homme du futur et pe aza ko incarner futur ya musique na biso toujours ko fiolo midi. Alors batu ya Dubai o ko landanga po boza kuna déjà belé bo kende ko soutenir les gens de Nabiso, les musiciens les plus populaires na Congo, les plus respectueux en Afrique, bon qu'on ait soutenir musique à Koufiolo Midi, que ça la biso bien makasi parce que c'est la fierté ya Congo. Côté mon pays, c'est aux gens qui s'y gagnent la réalité à Makambu. Batu oyo bazana mayele, botu nana no kiso bana kota na Makambu. Bana ya Fally Ipupa, bozui bakeina bakelia. Pourquoi Fally azana incapacité ya kopesa bango mbongo basomba ta mutuka ya 10 000 euros. Aokende kopesa kaka Didi Stone 10 000 euros po likangu po asomba nango mutuka asala nini vraiment botala bo miyo kanano bino moko apesa ye 10 000 et puis makam ko kabela mutu normalement ezana ngo problème te. Parce que Didi Stone ndenge ya logique aza leki ya Fally Ipupa. Mwana ya Koufiolo Midi, yepe mwana ya Koufiolo Midi. Eza yaya na leki. Ko pesa ko kabela mutu eza na problemi te. Me faso oyo sika batu bazo memelango, nde nazo ko prendre te. Et puis na periode oyo, ya konfli ya makasi entre Kofi na Fally Ipupa. Koufiolo Midi na mwana na ye, si ka Fally, c'est comme si aza koya ko créé division. Aza koya vraiment ko tia moto entre bango. Parce que, na minicho, il ne fallait même pas Fally asa la likambwana. Attaque un grand frère ou aemiki, le ki na ya mwasi, na papa na ye makamuzo simbati, ye moutu il fallait azala, moutu a réconciliation. Il fallait ki ye moutu azala, pembe ni wana po na ko lobela, Didi Stone ki, ma chère petite sœur, papa na yo, aza déjà aza papa na yo il faut qu'on paye ses respects ceux qui besoin un problème to bongisa eza famille mais Fally comme alinga ka polémique alinga ka ba mama ba makambu na yo sur na polémique yango azo komisa makambu yo awa na poesi kana ndenge ya likambu na lobango déjà combien de fois que Fally na Didi Stone makambu zalaka oh, il paraît wana on dirait makambu zalaka na sens wana. Batu ebele batiela nga tembe. Lelo batu bakomi koloba yango. Me lelo toza komi tuna. Likangu wango ya share ya ndenge nini oyo bakobanda kokabeleka ka 10 000 dollars chaque mois 10 000 dollars. Depasse nini oyo Didi Stone asalaka. Oyo kotinda Fally Ipupa penda ape sake ba 10 000. Qu'est-ce qui se passe ka na sima makambwana? Ba il pare oyo aza koloba ba supposition.
Did this turn and go? Fali pupo to ebike. Did this turn and ebike fali azana mwasi ni kimenga. Fali epe ayebike azana bana ba did banani ba keina ipupa. Makambu ye azako sala na Didi Stone. Makambu ya mbongo. Falie moko ebike bana wana bazana posa ya mbongo. Po mutu akola ifo mbongo ezala. Paske za ba besoin ezalaka. Me falie azako ko asime ba besoin wana te. Ake neko pesa sika mutu azana ngo deja ebele. Kofi ya pesa ka Didi Stone. Kofi aza ko fournir Didi Stone. Sika falo ke ne ko bakisa 10 000 wana e ko bakise la ni Didi Stone nini. Paske Didi Stone d'abord, a part ko lataka lataka mutakala a public, to uti ko mwona kontra moko bo ya kende ko signye pe aza ko lakisa mabele ya babilamba moko bo so babiloka ba Afrike. To mwona kie. Donc, na ndenge mususu, na ndenge ko lobela pe, ndenge mususu, ye aza pe na ba mwaye na ye. Eza la pe baza ko pese mwa mbonga mike mike be kameme aza ko kotisa. Sika fali soki oza mayele. Oyebi ki ba keina baza na posa ya assistance baza na na universite. Kelia aza na no mwana mkazo kene kosili sa secondaire. Yo, olia ko bwaka mbongo po na komila kisa na kominote. Me ka pesa bana na yo baza na ngo posa. Tes propres affaires baza ko souffrir baza na posa ya mbongo wana. Soki bana no baza na ki pena na souffrance te baza ki ya ko lela lela. Nde to mona ka makamo na réseaux sociaux te. Pe parce que bana wana baza pe na posa ya présence na yo, physique, spirituel, financier, baza na posa makambo wana nyoso. Et puis soki oza ko kaba, est-ce qu'il faut ba réseaux sociaux nyoso e yoka, e yeba ki oza ko kaba? Kokaba na yo fali pou pe fwez ebeta makelele. Soki to ebi bie ki oyemba ka. Eske kokaba na yo pe ekomi koyemba. Ifo ebeta pe ba gitare batuba yo ka ki fali azako kabela mutu mbongo. Oyo tokomi na betize ma ba afantiyaj na makambu nyoso. Fali na lobaka toujou oza papa mukolo. Oza na aja mukolo papa. Mutu lokola yo oza sanse ya ko rekosilie. Mutu lokola Didi Stone na papa na ye. Me yo mtu oza ko tia toujours makelele, oza ko tia mungwa, oza ko tia tomate, oza ko tia ba onion, oza ko tia ba garlic, oza ko tia ba soki makambo ebele kaka po desordre ezala. Sika soki eza makambo ya mutuka. Soki opesi mbongo po asomba mutuka. Foka ko ya ko loba. Po batu makoseka yo fali. Bana na yo, otikala kosombe la bango mutuka te. Yendo kende kosombe la mutuka, vraiment fali zala nanu mutu. Bana na yo, bakina baza wana. Mwa eloka pama, ezati. Ozo kokati. Na bango ndesika kende kosomba mutuka libanda pandake na ndaku no batu baza na posa ya mutuka. Bana no propre baza na posa ya déplacement mais ozo ko kayangote makelele fali et puis soki za makambu soki ya ba défilé de mode toza koloba tozo ko yoka makambu ya défilé de mode mais pourquoi fali oku kotika te batu ba invité yo il faut ko somba ka il faut ko futa ka toujours ba mbongo po kota pourquoi okoki na grandeur na yo na présence na yo ba succès na yo. Fali tika ba benga yo. Fali tika ba benga yo ba invite yo. Na yebi koza mutu olinga ka visibilite. O yebi ko lukisa marché. Fali kote visibilite oza numero 1 wana na kubo ya nangaiti. O yebi place nini ba keneke. O yebi ba porte nini ba kubaba frapaka. Po na kufungula masolo. Me soki sike kome mbongo pesi Didi Stone. Po akende ko. Parce que yoza okipe, ya ki ne kofute la yo place wana. De yoza ko revese, batu bako mwona ki osomba ka makambo ebele. Batu bako mwona ki osomba ka makambo ebele fali. Boule, foko zala na boule. Ba makambo toza ko yoka awa, tozo yoka makambo ebele fali, me tozo linga kolobate parce que INJ Arena, Eza Libanda ya mboka, il faut to supporter, to soutenir concernant ya Libanda parce que c'est le Congo qui gagne.
Mais ba makambo eza ko bima. Motema nanga eza ko beta toujours pou kuku na loba. Mais nazo kanga motema na loba te fali. Parce que vendredi oyo au samedi oyo za journée ya Congo lisusu ko tombola drapeau. Eza journée munene pona biso ba congolais. Yango toza ko doser. Yango toza ko doser. Nazo sala mwanyo suna tika kutu ko sala ba video. Poso ki na bandi ko sala video. E ko komelo. E ko komelo pena mame mame fali. Men esprit ya bien. Didi Stone. Fo a ye. Fo yo na Didi Stone. Fali na Didi Stone. Bo yo kana. Po bino tu bo komi na sistemi loko la bana. Basi bo solo la. Bo kende ko negosye na Koffi Olomide. Koffi Olomide za papa na bino. Se votre père. Bo za na droa. Et puis obligation, il y a que respecter Koffi Olomide. C'est votre papa, c'est votre père, c'est votre géniteur. Binomi Balé, dit Distor na fali poupa. Vous devez du respect à Koffi Olomide. Nam tu na bino Gilmas, on est toujours ensemble.